Bonjour, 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 bonjour. Bonsoir, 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 bonsoir. Oui, bonsoir. Ah, partout, quand tu orphelina, j'ai une orphelina. Oui, je suis orphelina. Oui, je suis orphelina. Oui, je suis orphelina. Je suis orphelina. Je suis orphelina. Je Women Foundation. Jo inataka kukuya kusaidia aba batoto na quelque chose. Toye awa lelo tokomi ba 17h42 poto ya kosunga bana baza ba orphelin na ba orpheline. Baza ki ba probleme oyo uti koya na makambo ba volcan. Mama Nadine Chibang Nzambe ya pambola yo. Batu ya France, batu ya Belgique, mutu nyoso a contribué ke lo konzambe a pambola ye. Toye kotika, po totika ki deja biloko kote mususu, apre toye kotika, isusu, awa. Apre mususu tokotika, kote mususu. Oye, ezaka ka batu bazo, baza na voiture, ba okitisa, biloko awa kalate. Merci beaucoup. Nzambe, ya lola amona bino. Soki botiki bana oyo eza malamu te. Omoni bana ebele boye. Oyo eza ofelina na bango. Bana bapigia ka wapi yo? Ha? Bana pigia batoto wapi? Au mu nyumba tu. Mineza angalia pana. Unaweza angalia. Okay. Hapa. Hii ni mandazi? Hii ni mandazi. Hapa viko napigia batoto. Aola mbela bana bandazi. Balambela kabana wapi? Nde balambela bana. Banalala kamangambo za huko kote. Banalala kama hii nyumba kubwa hii. Banalala, watu angali. Anatala. Na utala place nyoso bana bazo fanda. Basi bana bazo lala. Tozo sala ka mke mke po. Ba demande komi ebele, soko pesi place moko ebele, place mususu bazuite. Ndenge na pesa kikuna batu mususu, bilamba na somba ki eza ya bana zero wa deza no kende kutika ngo. Awa eza isika bana balalaka. Na osala kaka mke mke, posa kina lobina tia nyoso, batu mususu ba ozanga. Yango na komi kako tia mke mke batu, bazu wa kaka mke mke. Isika bana bazo lala, yango oi. Bana malala kwa hawa. Kila, wasichana wanalala huku chini. Unaweza sema hata kwa Français bado wasikie? Ubia ku Les enfants, nous avons des catégories des enfants. Il y a des garçons et des filles. Les filles dorment là, ici en bas. Bon. Je peux filmer s'il vous plaît. Voilà. Les filles dorment ici. Et les autres ici. Awa nde bana basi, oyo bazolala. Bana basi bazolala awa. Bana basi bazolala awa. Nzambe akotela bino penza bosunga. Tokendaki liboso kofime ya baser, baser bazwaka ba don ebele ya bakatolike, bado ya batu nyoso. Yango nakende kopesa kaya mwa mukenda lobi. Non, il faut nakende kolanda. Place mususu bato bazo sofwe. Yango wana. Oyo sikoyo papa. Molili sikoyo. Oh, place ni balala ka avane. Bana mibali? Ba fie. Oh, eza chambre ya bana basi bazolala. Boti la kangata mpu ba phone na bino na filmeko. Okay. Pona molili, baby. Nuntile wa telefone je agiza. Oh, sika bana. Bana basi bazolala. Zera na fini yango na telefone. Lakisanga baby please. Oye sika bana basi bazolala. Tia pena se. Oye sika bana basi bazolala. Tala kuna baby pardon tili. Oye sika bana basi bazolala. Zambi asunga tala pe ao. Oye sika bana basi bazolala. Bana basi musu bazolala. Likolo. Zambi alola amona bino. Ayo kamawa. Bosunga. Pona. Nazuinda moyena pesa nyoso ezate na komo ba demande ebele yango na bomoni na komo kabola ngo kaka biloko na sombi poso ki talobina pesa kote nyoso eza mabe na sali ka live bala moko bino moko moye na sala video
Les fillettes, hein? Au moins, attends-moi, oh yo, manabas, au moins, attends-moi, oh yo, oh yo, couteau, oh yo, couteau, au moins, attends-moi, mouké. Nous avons beaucoup de matelas, mais le matelas était vraiment usé. Ok. On ne l'utilise pas, il y a déjà qui. Ok. Donne 4 personnes pour manquement de matelas et de lits. Ok. Ah. Ok. Ok, pour le garçon, montez ici là-haut. Pour le garçon. Na sali ka la ipo bomo na bala moko. Pour ba garçon. Ba ndo ango na oka bola sikonda mdambu. Moi na pesa ebele bele ya tepo, on ba demande au téléphone ango comme ça tire pour na ko benga ngai. Oh sikonde. Place ba garçon. Onde va garçon va là là ça. Ici c'est le petit garçon, le grand garçon. Bon moi ma matéra ils allent sous souté. Bambe tu es comme y'a qu'au katana. Là c'est ma garçon va zola. Là c'est ma garçon va zola là yango. Bon moi. Bah là-bas c'est pour tout moi ça va. Oyo kutu. Oyo kutu azia ta mwandamu. Azia ta mwandamu ya. Ah. Eza kaka mawa. Ok. Tushuke. Tushuke. Ok. La filme. Ah, pe. La garso azo lala. Oui, ça va caer la garçon. T'as l'année basse au temps. Oh, va caer la garçon, hein? On va qu'il y a la classe. Bah, moi, on a bango la classe. Yango pe, yango. Oh, my God. Ok, papa, tu chouques ça. Ça. Tout à la toilette. Est-ce que. Papa n'a pas encore la toilette, les autres. Non, bah quoi, papa, que toilette continue. Total bon, il va kilomètre pour toi. Awa, ma demande est comme elle est bande de bonanga. Comme il a commis quoi, comme il a son bloc, on a commis quoi. Zoan dame dame, on soupe au salaka lobby. Moi, on a fait sa nuit. C'est ça, toilette, c'est ça côté. Voilà, moi, on a. Bah si ba moni moi pena que nous toilette exacte. Bah ça on a déjà. OK. Merci beaucoup. Oh God. Toilette ça, toilette quoi? Quoi? Eh, da filmer tout toilette squingin. Squingin. Zo ba tank ya ba mai. Da filmer ce qu'il y a. Ok. Bana bango yo baza au. Bon moni bango. Toningito. Ok. Botunyo se ama bosunga. Bosunga bana obosi bon moni place touti. Bilo moko bon moni ango. Zambe alola touche bino. Boye bandere ni po biloko moye. Na pesa na sina pesa kote ya base o pe na pesa awa ndo bi pe na ko pesa babilamba kote mususu na komi ko kabola ngo muke muke soki na pesa ebele ezo simba te na komi na bapele ebele na ko kate na ko struggling yango wana na ozo sala kanda mndamu sho ezate. Merci beaucoup na ningi bino mingi batu ya France batu ya Belgique ko contribuer ki bo ezitete tala bana bango oyo bazola lao. Merci beaucoup bye.